batata ba maman ba ndeko wa bolingo mbote na bino boye malamu na linga la motivation nazali Patrick Chimama tata ya mayanga lelo to kolobela troisième leçon nto tozo kene na kolobela leçon misato ozala na balance entre ba temps difficile ya vie na yo ozala na balance entre ba temps ya pasi na bomo ina yo kobima libanda ya zone confort na yo ezali moko ya parti ya procédure soki na réalisé ke moto moko azali komiyoka confident lisusu na lolendo nyonso wana na ebiki sikoyo ezali ngonga ya kokweisa ye na se lisusu oui pamba te moto nyonso azali toujours na se na ye mpe na likolo na ye na vie na kokweya nde ozoyekola ndenge ya komata likolo lisusu okoki kokweya lisusu wana nde vie ntango mosusu ezali komonana lokola semaine passée olobi na nga nakende boye nto nasala boye nasali oyebisi ngai nakende na direction songolo nakei lelo oyo nazali kotuna yo meme question ozali koyebisa ngai nakende direction mosusu ngai mpe nakei et après deux semaines ozali koyebisa ngai nakende nzela mosusu sikoyo ozali koyebisa nga nasala makambo misato alors bato balobi no lolenge ekani ya kotangisa ezali oyo ezali devoir na yo moko ya kodekouvrir yo moko nsima ya komituna entre baprobleme bacirconstance bapasi ya vie eloko ya liboso ekotinda yo na nzela malamu ekozala komidekouvrir yo moko mpe komidekouvrir yo moko ezali eloko oyo ekotinda yo na direction oyo esengeli mpe okotambola na direction yango mpe ekotinda yo lisusu na direction mosusu okolanda direction yango ekotinda yo na nzela mosusu ti yo okorealize ke ezali awa te ezali mpe kuna te kasi ezali nyonso wana oui ezali posible tomonani mbala nsima merci et goodbye.